Na bino ba ebozili bakuli nzenga ya bokutani lisusu na biso nzela ya basangolokota ya lingala topo nzela eloli ebenga mina kombo ya LTI na lisungu ya RTG ya mokili mobimba tutombeli bino sima ngonga ya nzanga ela motala epaikani na litono ya yambo nzela ya basango banso bosili kososola te bopetolami ya oitali ngomba Kinshasa tope ekolo Kongo Demokratiki nde moko ya likanisi mbula matari ya sike ezali kotambo wana yango talantina ya mama ya likambo esalaki lelo bokutani ya ntoma wa yambo wa ekolo Kongo Demokratiki ya mbula matari matata mponyo elongo na ntoma mo ontesi ntina yango ezalaki nini na lisungi ya LTI tolanda. Makambo mibale esangisaki tongo ya lelo ntoma ya mbu ya mbulamatari matata mponyo mapone elongo na Karle Montesi mingimingi ezalaki mpe ya boluki lolenge nini kotia na misala likanisi ya kobongola mpe kopetola engumba mokonzi Kinshasa oyo lelo ekoki kokoma kino motango moka masambo ya bamilioni ya badolar oyo ezali motuya mpona lisungi mpe ya bayelisanga wa eropa to mpe union européenne nde moko ya mambi ya motuya tina ntoma eyeropa akutanaki na ntoma matata mponyo mpona kotia eloko na eloko na esika na yango mpona koluka kosangisa makanisi mpe koyeba nini kosala mpo te likanisi liye mabandisami ya misala na yango ekoka na kosalema na oyo etali misolo mikano mizali kozwama bongo na mambimi ya bososolisi bayimboka na oyo etali motuya ya likanisi liye ntoma montesi alaki ete ye moko asili kozwa mokumba ya kotalisa politiki elamu esengeli kosala mpo te ezala likambo ya moto nyonso ndenge ekosalemaka mbala na mbala tala epaikani likita ya bantoma ya mbula matari bakutanaki lisusu mokolo malobi entina ya masolo ekasi na mambi matali bongo mingimingi bokengi ya ekolo Kongo Demokratiki na minyelemia yango mpe mambi matali bongo mibeko ya sika etiami entina na koyeba mpenza kotambusa moto lolenge elongo banio kati ya ekolo Kongo Demokratiki na lisungi ya LTI nde tofongoli maboko ya likambo po ya bososolisi bino mpenza ntina ya masolo esalemaki lobi loleki kososola mpe kondima makanisi liye tiami na mikanda nde yango ezalaki mama ya likambo eye esangisaki bantoma ya mbulamatari ya masolo eye ya mbala inei oyo ekambemi mbala eye na ntoma ya yambo matata mponyo kuna na site ya lisanga ya afrika to mpe site de l'union africaine tala epai ntoma mundele mboka evariste bushab azwaki ntango ya botalisi motuya oyo etali mobeko eye tiami mpo ya bokambi bayimboka oyo ekomi kozongisa bayike ela komono ata soki bambeba ekasi eyebani kosalema moto okoka kokangama mpe mbulamatari atalisi ete moto moko te ayebi komikatela bitumbu mpe bato ya mobulu basengeli kolandelama omaboko ya bapulusu to mpe bakambi liye basengeli kolandela mambi lolenge liye epai esusu ntoma molandi ya défense nationale emengoi mukina atalisaki mambi ezali koleka kuna na 3e zone ongambo ya tuka ya province orientale mpe na nord kivu na oyo etali mokakatano ezali kokutana na bamapinga epai koma mokolo mwalelo motango moka maibale ya ba FTLR bazwami na bamapinga ya FARDC wa ekolo mpe kosokisa ba ADF nalu ezali kokoba mpe eliki ya kolongo ezala kuna na Grand Nord sima ya monso tala epai lisanga ya conseil eye ya bantoma bandimaki dekret eye ya motango 13/030 eye ya mikolo 13 ya sanza ya motoba eye ya mibu 2013 mpo ya lisungi ya bituke ndike wa ekolo bazalaki bongo motango libwa ya bai commission nationale ekolandelaka bongo mambi ya mobeko ntina na moto to mpe droit de l'homme epaikani lelo nde balapaki mpenza ndayi ya koloba te bamikotisi na mosala kosala yango lolenge elongo bani tala epaikani moto emataki epaka to oyo ngambo ya bango tolanda lolenge nini maso matambolaki ndako eya masolo ya cour constitutionnelle epelaki mokolo mwalelo na lisanga ya bantoma batina mio kati ya ekolo RDC bazala ndike mpo ya kolanda lolenge ndayi ekatamaki na bayelisanga liye ya commission ya ekolo ntina ya mobeko kotambwisa moto to mpe droit de l'homme
liboso ya bakambi e ya otko motango libwa ya bayi komisyon ya ekolo balapaki ndayi koloba ete bandimi kosala na bozito pe na bosolo oyo mosala tala epai mokambi ya cour constitutionnelle andimaki ndayi eye elapaki bango na motema mobimba bongo moko-moko ya bato libwa ya bayilisanga to pe ya balapi ndayi batiaki mokoloto na oyo etali procès verbal ntina na oyo milulu mpe moso esukaki na bozwi bilili ya libota pe ya lisanga elembo ya bondeko mpe bolingo mokolo mwalelo ezalaki bongo mpenza sai ya kotala te ntoma ya kolandelaka bongo mambi matali bongo mateya mpenza ya bilenge ya bitelo ya se mpela moko ya likolo na oyo babengi bongo EPS ILC na nkombo ya Maker Mwango azalaki bongo mpenza elongo na bakambi ya bitando eke ntina ya bososolisi bango na oyo etali bongo mpenza mambi eye ya mbongwana mpo ya ezaleli ya moto to mpe oyo tobengi bongo nouvelle citoyenneté epai mokumba esengeli bongo na bakambi ya bitando eke kotia yango na misala mpo ya koyeba lolenge ya kopanza sango mpo te bayiki bayamba sango bongo ntina na yango tolanda mpenza ndenge nini masolomi ya bango matambolaki mpe na suka tozwaki eyano ya mokambi ya RTGA mokili mobimba mama Christelle Mwabilu Midago oyo ayanolaki ntina ya bokutani na bango tolanda ntina na likanisi eye ya bolamusi bato na pongi mpe koluka na kososolisa bayimboka na oyo etali education ya nouvelle citoyenneté tala epai ntoma Maker Mwango famba eye ya EPS INC akutanaki na bakambi ya bitando eke to mpe ya media wa ekolo liboso ya bakambi esusu ya mbulamatari mpo na kosolola na bango na oyo etali likanisi liye oyo esengeli na bango kozwa mokumba na yango na maboko mpo te lelo etando eke ezala onzela ya lokolo ya mondele ya singa ya mondele ya elobeli to mpe radio ezala onzela ya kokoma nde epai bayiki basengeli kozwa sango elamu mpo ya lisungi ya ekolo ya biso na oyo etali mbongwana ezala ntina na ezaleli ya moto mpe motu ya bokutani ya bango etalisamaki na mokambi ya groupe l'avenir Christelle Mwabilu Midagu mpo na biso bamedia tosepelaki mingi tozalaki surpris mpo ezalaki vraiment eza initiative moko ke tosalue mpe toencourager nga personnellement naza vraiment prête ya kotravailler ensemble na ministère ya initiation ya nouvelle citoyenneté mpo na éducation civique wana c'est très important hein, na population c'est très important na vie ya mutu déjà en général pour nous mutu oyo alingi patrie na ye patriote il faut ayeba kolinga mboka na ye il faut ayeba mpe ndenge ya kose comporter mpona mboka na ye donc il faut apesa image a refléter image moko ya bien mpona mboka na ye c'est ça un bon patriote donc tozotravaille toza un patriote bozoti partager ensemble même sol et même valeur traditionnelle donc il faut koyeba ndenge nini bokose comporter koyeba ndenge nini tokovivre savoir vivre biloko nyonso ezokota na éducation civile koliki ezali ete mokumba e epesameli bango ekotiama na misala tala ntina mokolo mwalelo esali te tozala bongo na moko ya bapanzisango ya RTG ya mokili mobimba ndeko Yannick Bamoi boni bote ndeko zado kasi na banzi te tolandi mpenza lolenge kani bwana esili bongo kobima na ndeko mwasi Christelle Mwabilu Midago atalisi te ye andimi bongo kosangana mpenza na ministere eye ntina ya koluka lolenge nini kobongola ezaleli ya moto na oyo etali bongo mpenza mbongwana oyo lobi ekosala bokeseni okati ya ekolo na biso kasi obanzi te lelo bandeko ya bitando eke basengeli bongo mpenza na kozwa mokumba mpe bakolonga kobongola ezaleli ya bato onzela ya bitando eke merci bien ndeko jado bato bazolanda biso basengeli nanu koyeba ke ministère oyo ya initiation ya nouvelle citoyenneté oyo olobi ya mbongwana ya bato ezalaki nanu rattache na ministère ya média ezalaki ensemble na ministère ya média ekendaki elongo oyo ministre Maker Mwango asali lelo ayekaka kobakisa na oyo ebandaki déjà kosalama devoir nde komi na niveau na biso biso bapanzisango tozwa yango na niveau peut-être ya baprogramme ya bachaîne ya télévision na biso toyeba comment est-ce que tokoki koéduquer population parce que mingi mingi population na biso ekopiaka kaka oyo biso
to sala kato o ba monaka na ba télévision na to ba yokaka na ba radio to o pe ba landaka à travers ba média mususu net internet mais la kanisi de kanisi oyo esengeli siko ba directeur ya programme ya ba chaîne ba koka ko sala ba émission moko spéciale pour na initiation à la nouvelle citoyenneté pour et permettre à ce que batu nyoso o bazo landa biso baza quand même et basé sur ba initiative moko ya citoyenneté ba ye bamboka ezali nini mboka tambola ka ndenge nini eloko nini bakoki ko sala to eloko nini bakoki ko sala te kasi nantina na yango tozali komono te ezaleli ya baike ezali pe kobongwa na kaka onzela etando eke bilenge bana okomono te mingi bakotalaka ba makambo songolo paka le komi kosala te ezali ezala lolenge ya bango ya kolata ezali bongo kobongwa na mpenza kaka na oyo etali bongo etando eke bongo mokumba epesami obanzi te lobi ekozala mpenza te bandeko ya bitando eke balonga mpo te bamatisa yango lisusu makasi na ntina te makambo nyonso moko abongi kozonga na nzela ekopesa te te mokakatano lobi ezala bilili mosusu ekotalisamaka onzela ya etando eke etalisama lisusu te non ngai nakanisi ete comme ministre ye moko abengi baresponsable ya bamedia elakisi ete aza na makoki to mpe aza na budget moko aprepare akotia en marche mpo badirecteur ya baprogramme to baresponsable ya bamédia oyo nyonso abengisi na niveau na bango baorganize baémission moko éducative to baémission oyo ekoki kobongola lolenge ya bato kozala ndeko jado olobi ke à partir ya télévision bato ebele makanisi ezobongwana kolata ezobongwana même koloba ezobongwana ngai na LTI ntango nazawa ndenge na ngai ya koloba eza ndenge moko te na ndenge par exemple soki nazwa intervenir na Carrefour to na baémission mosusu lelo tomoni te tika te toleka onzela LTI koloba te bayike bakomi mpe komekola mwa moke koloba lokota ya biso lolenge bakulutu mpenza esengeli koloba mapote kala ezalaki yoki moto akoloba bi yo nani tope mutalobi na lolenge elongo bani kasi na ndenge ya bozito mutalobi te na lobi na lolenge elongo bani omonte te ezali lolenge ya malamu oyo mpe RTG ebandi esi ebandaki misala wana ya nakanisi lokola na lingala awa émission tope journal oyo ezopanza sango na lingala eza moko eza LTI nakanisi ete population nyonso oyo bazolanda bakoki deja kozwa programme wana bakoka koyeba koma eske ministère par exemple ekoki koakompagne LTI pourquoi pas mpona kovulgariser message to mpona kochanger mentalité ya bato ebele ndeko jado oyebi esalaka nga mpasi ozotambola r mosusu hymne national bato oyo bafandi na congo mais ayebi hymne national te ayebi peut-être kointerpréter bacouleur ya drapeau na biso te wana ezofaire partir na babranche ya initiation à la nouvelle citoyenneté oyo ezalaki nanu rattaché na ministère ya média mais sikoyo eke na niveau ya ministère ya EPS na banzi ndeko yanik tokosukisa mpenza na oyo etali bongo basango epaikani lisanga ya taekwondo basukisaki bongo mpenza bamomekano nyonso ya afrika ya nkei epai repui démocratique du congo esalaki bokesene tolanda mpo te toka bongo kokanga basango nzela ya lokota ya lingala bandaki malamu mpe esukaki na esengo makasi komona lolenge bankoi ya RDC basalaki bokesene na édition ya motoba ya championnat afrika zone 4 oyo esangisaki bikolo motoba ya afrika ndakisa ekolo ya congo brazzaville cameroun tchad mpe RCA nyonso esalemaki na mikolo mibale oyo ezwaki bozalisami ya ntoma sama lukonde ya masano secrétaire général au sport barthélemy okito mpe bakambi ya bafédération esusu kasi na moso esengo ezalaki komono ezaleli eye etalisamaki na bankoi ya ekolo congo démocratique na biteni nyonso kolonga bamedaille motango 12 mpe kobimisa lisanga ya makasi ongambo ya basi mpe babali lisusu bokeseni esalemaki komono mosani cédric botalatala pendombi katoka kosukisa lokola basani ya makasi na oyo championnat ya zone 4 mpe esengo ezalaki makasi epai ezalaki elongwa ya kotala na ntango moke nsima ya komona ekolo cameroun kotika mokumba ya milulu eye na RDC na lisungi ya bakambi ya fédération ya oyo lisano mpe ya mokambi ya confédération alain badiashile na molandi wa ye kenzo mukendi mpe na mbulamatari ya ekolo koyamba milulu eye okati ya ekolo RDC mpe eleki na kimia nyonso longonia na bango
Comme il y a un peu de locota, il y a l'ingala, penza na lisungia RTGA, moki mumbato pe LTI, neko yanik li lobasuka pote toka. Lobasuka, tozo salue en tout cas initiative au ministre Azui. Et nakanisi ete ministre akotia vraiment makoki po a accompagner biso. Nakanisi ba émission foe za la pe ba émission moko éducative. To ba émission oyo ezo contribuer. Na koboko la kibo moto ya moto permettre nga conseiller koyeko lisa moto toza lokola na émission na biso ya LTI nazo jeté bino vraiment ba fleur parce que à partir ya LTI ndeti par exemple bato balandara biso ba yebi ke jaune ezali mai ya mosaka et vert ezali mai ya pondu bleu ezali mai ya boule langi ya boule. Donc, ils permettre, ils ont contribué à la formation, à l'éducation à bateau. Et na kanisi ete ministère, il y a EPSP, il y a EPS, les lieux commis EPS, parce qu'ils ont associé à la nouvelle citoyenneté, et qu'on a accompagné par l'émission Moussousou, ils ont contribué à l'éducation civique dans le cannabis. Maintenant, nous avons Yannick Bamoué, na oyo bimisi loko la boîte, nous avons kanisi to banzite. Bakambi ya mbula matari ba ibasiri bongo kozwa ngonga ya kolanda biso bakozwa penza makasi wana ya kopesa lisungi na bitando eke pote basala mosala elongo bani nantina o etali bongo mbongo wana ezaleli ya moto loko ezali bongo likanisi ya bango soki bosepela ki mokolo mwalelo ezala ki bongo na makasi ya mbiaka ya bilili ezai kitubu oyo ya simba ki bongo penza yenda pona kopakola bongo langi kitoko na loboko ya mwasi tomoni ne cornela antaka la peli susu Jean-Jacques Kalonji ba ibasa ki mosala makasi kasongambo angola maître Corsis Madoda bongo to kabona bino botika la bongo penza malamu Christian Musobani oyalela kina musika ndeto kutani lopi